L'autonomisation et l'auto-prise en charge, leitmotiv du député national Ogi Kalonji, qui répond toujours affirmativement présent aux desiderata de sa base, notamment les personnes inciviles communément appelées Kuluna du quartier Terre Jaune et Kimbanseke, ainsi que le maman vendeuse du marché Kalonji 1 et dans sa périphérie pour témoigner l'indéfectible soutien. Lokola nga moto nazo loba boye nakendaki pona vivre na mona yango mais na mona ki papa eloko moko te. En guise de gratitude, Ogi Kalonji va effectuer une descente à Terre Jaune le 5 décembre de l'année dernière. Cette fois-ci, remettre aux femmes qui exercent les activités commerciales les fonds afin d'assurer pleinement la prise en charge de leur famille. Nzambe ya likolo amona mwana mobali oyo amona pe chef ya biso ya mboka. Plus rien ne peut passer sans le député national Ogi Kalonji. Il a par ailleurs profité de la journée du 8 mars où l'humanité célèbre la journée internationale des droits de la femme. Cet homme, comblé de bienveillance, a voulu donc remettre les pendules à l'heure en remettant de nouveau aux femmes vendeuses de fonds de commerce comme le jour précédent. Question d'interpeller les femmes vendeuses que la journée du 8 mars n'est pas un synonyme de porter l'épargne, comme le pensent certaines femmes, mais plutôt de se prendre en charge. Nalingi to banda ko comprendre politique ya ba valeur. Politique ya kotonga mboka. Biso nyonso sima ya mokonzi na biso. Tozali ko défendre ba valeur poto tonga mboka na biso. Toyokani. Ezali journée très spéciale pour na ba maman. Ezali journée oyo babengi journée ya fête ya ba maman, journée ya le 8 mars. Le 8 mars ekoma nango symbole que soki ekomi omoni bato babandi kobimisa maputa bazokabela bamama boye te. Lelo Kalonji alobi esengeli politique wana totika yango. Lelo soki Terre Jaune ezali na kati ya kotongama, ezali likolo ya polo te, ezali likolo ya mbongo te boye te. Ezali d'abord confiance oyo bino bosali ngai pe nasali bino. Yango wana lelo tozali na boulevard na biso oyo désormais tokobenga yango boulevard Chilejelu. Na politique ezalaka na deux types ya bapoliticien. Ezali na ba oyo bazali na bazosala politique ya bolingo na ba oyo bazali na bolingo ya politique. Tozali kosala politique ya koplacer l'homme au centre ya action na biso. Tozoyokana. Lelo ezali mokolo ya campagne te. Ezali mokolo ke bo comprendre importance ya lelo. Sujet ya lelo ezali autonomisation ya mwasi. Elingi koloba. Comment kosala ke papa pe avandi na ndako. Mama akei ateki na poko papa ye ali. 400 mamans, topesaki bango kamwa franc muke. Bazalaki 400 il y a quelques semaines. Lelo na ye lisusu poto bakisa. Nakokaki kosilisa te sans que napesa bino merci mingi. Eloko eutaka na poche ya mwana. Ata ezali million te, ata ezali muke, nazali kopesa yango na motema. La joie faisant retentir de la part des bénéficiaires a occasionné un sentiment inédit. Papa oyo acheli biso
courant tosepai na courant tozokemba te jeune ozelo surtout na elanga soki awuti kota tozala po bima prince tala souffrance tokamwe papa neti je akoteli biso prince sikoyo lelo kutu neti nga nakweyaki nanga naoteka te nafandi na ndako naotika Papa Longi azoluka bamama oyo batekaka na ye apesi ngai abakisi nga arenforce nga fond mbongo ye apesi nga na kotekela na kolesa libota na kofutela bana minerval ekosunga makasi ate eza moke mama mombongo ate ya moke okobalolo kobalele komata antuka nayebi nde na koremercie te kaka nzambe apambola ye abakisela ye ebele apesi ngai fond mpe ebota esika po ewiti mbongo ewiti ezonga ebele musala kalonge ke liboso kalonge awumela tiki mubange na ye naboti ete masungi ngai etanke maveva mwana moke nakweyaki na ngai nazalaki su nelo te naosunga bana ngai moko papa naosunga bana ngai moko kalonge aye kosunga neti yaya ya bana ngai nzambe vraimen tia ye loboko ake liboso atanga nabotaki ete me aza mwana na biso merci papa nzambe apambola oke liboso mwana nga mobali nabota liboso mwana mobali po sungi nga lisusu ngai ona ke Dubai na mama odikalo na bocha kalonje yo yakana bapolo reçoit frappe. Retenez que Ogi Kalonji a bouclé sa journée par la visite d'inspection à la deuxième partie de la route Terre Jaune.